Kate mo kile ngaba sina kena na compagnie série mo bedo cheba combo na koti boy na tali modèle à saki wana soki 95 kg ngabi onde na tali pekana ke chana kamera ngabi non boza ko bom o ata tipoti pa mema boyete be ata Egypte ba nyoko même na modèle o te o makamni nyo boza ko so mema danki kana bi loko na boya na ngana bima nonde ba nanga parece fene ngabi na bima fene yana umela bato théâtre nti balelaka tala bango so bazolenye balekana ba tefe na borgei moko bondira bonga ma combiner comment tant bakoyaka o basoka basalaka fie et si la ka wapi pour comment kolela tefe pour finir en charge est-ce que babona ki so bana kisasa so baso mi balelaka nani yo muta théâtre to mono na tefe na kendaki boy na zoka boy oui ba publicité bo sala ba Dubaï ba wapi ba selfie ba publicité comment les maladies l'état sont en charge masumo ezalo kwa makokoto aloso ce qui est si mingi na nzungu balobola ngona balutu te ko maluto bebisi nzungu yaka na mai sopa tika ngoli kola mirata 3 heures du temps oko kama tango boka mai na makokoto nyoso elongwe komona lelo na moya lelo yo affaire Dubaï o tuzomona bande ko na biso basi bakomi vraiment kolia banie message on ekomela ko ndenge tango tali ba eza normal kolia nya normal oya na mukileza bere bafio balenye seke baki na fa normal bazuite atali fina ndenge zokende manka famille akola na yebite baboy obeba lokwa ba misusu Congo comme le la pays moko comme tu vois mvule beti et tondi potopoto ko la ki pantalon pemba faut tambola faut la place konya ya konyata RDC na lo ba no clair la plupart basi si classe na ndenga bien misala ba osana ba bank soko landi akoma makango chef na bala et puis ngako chambongo na banki ta oena mbongo bandimi linga era ko senga bando cho papier na biki lo ba français kolongongo ngana lo ba français na mbongo nga baje na kisasa ana mwasi azana zemi yake tela makama match Barca na Real akofanda tremi na balabala utaka mutilo kwa nyoka zolu kwa mtoko swa ti match ko sila lo ka Real polina na kolia telelo na kolia biloko pete mtapesi mbongo njoko balamba ki na ndao biloko tu eza ba fantini ndeko nanga zalo ko la koba atonda tona te pose kuba otanga ba conseil américain te président ko Obama asali 10 ans na pouvoir denga kota ndenga bimi mais ça bino te okoti awa ozomi awa miro satan omi satan na Congo akanga mutu te to ndola msa satan na sa pongika na ye ngamo ko kolia mabe nde ba koso ache pusani baninga babali bakola na bana na Congo ya na bana makana mikea na otala bana msuna kiseso so mwana mwana lokwa mayomba mwana mutiro kole boka tolo lokwa nganga mabundi neti kikeko uzomuna lokola mwana lokwa basende o mwana kibekila olati mwana kupa bibi lokwa mundumba lokosotuna nani oyo mwana ninyo mwana bosumba tabo pangusi nye 3 jours sur le site la katelo kwa créoline ototuna o mwana koma mwana leli pa desa sumba depo machine ko sumbe baby ngala ko na bana biyaya te deko nanga okobala mwasi te okozana yaka to fanda même modèle kino zana ngona mwasi même na quartier boki bino zuwa pa batia baliance. Maison ingénieur Amsi Pro Multimédia vous offre ses services de reportage en photo et vidéo pour toute cérémonie, mariage, anniversaire, conférence, défense, services de maquillage et autres à un prix hors concurrence, ainsi que la conception d'affiches, invitations. Notez bien, 80% de la somme sera versée avant la prestation. La réduction se fera verbalement. Contactez-nous à plus 243 89 58 57. Beauté na balandi nyonso ya Idio News Télévision ba o balandaka biso de partout dans le monde entier na tondi bino lisusu botondi ndenge bozwi lisusu libaku ya kolanda biso na kati ya Idio News Télévision o eza chaîne na bino emesana vraiment kokabola na bino ba actualité en temps réel ceux qui likamba ko ya kolobezali to lubaka parce que toza ba panzisango voilà ngawa bino grâce ko bese présentateur na bino o ya mesana kokabola na bino actualité na simabilili na nga na zana ndeko na bino Eden Mongala o aza cameraman le plus frais o apesa rabino ba image ya kitoko na kati ya Idio News Télévision bo comprendre ka kito mesana ka na ye pona kosolola makambo kitoko na kati ya mboka na biso voilà lelo nazana mwana mboka pasteur John Toli a pété o aza invité spécial na ngai o to koyeba ko décortiquer émission na biso pe to koyeba kosolola makambo ya malamu na kati ya émission na biso bo comprendre que pasteur John
c'est un homme qui a appelé Sarabino plaisir à toi na kati bandaku tango botala Pasteur John bozala vraiment na esengo makasi pe bosepela makasi na kati ya chaîne na biso Idio Fan News Télévision vraiment pour que tous na bino même moral au s'abonner massivement na kati ya Idio Fan News Télévision au cliquer cloche ya notification pour nous recevoir émission nyonso en temps réel tango to matara émission na biso. Voilà pourquoi ne pas dire un grand merci na bateau nyonso ba portara biso cher na kati ya Idio Fan News Télévision. Voilà na moni vie na ngai Richard Makuka les grands baobab zeto bakataka facilité en direct à Switzerland na moni vie na ngai Jani Sita le gourou du temple Tsunga Putu Banga Michuri. La noblesse, c'est toujours la noblesse. Bien en Rex Mbuluku en direct à Switzerland. Merci et belle la Onyo Sobosala rapport na petit nabino na tondi bino botondi Eden Mongala au fond le langa déjà plateau na sololana moi na mboka Pasteur John O vraiment to koyeba ko maniola ko solola makamboze bele zo de la kati ya mboka na biso pe toli a pété comme davantage bino mo boyebi que Pasteur John a s'appelle Sarabino lelo vraiment to solola moi makasi mais bolimbisi ya trop na pesa ba joyeux anniversaire na nga na bateau nyonso basa ba abonné à Idio Fan News Télévision ba pesa rabiso Valère mais les anniversaires na bango joyeux anniversaire à toi la plus belle Béni Chanda, joyeux anniversaire à toi. Joyeux anniversaire à toi, mon frère Ben Mutumula, en direct à Luanda Ben Mutumula. Profite bien toujours. Joyeux anniversaire à toi, la plus belle femme, Edith Moussitou, Maman Paradis. Profite bien toujours, ma sœur. On est toujours avec toi. Tosolo moi Moukena, moi Namboka, Pasteur John Toli a pété. Bonjour Pasteur. Bonjour mon frère. Bonne santé. Base. Aspect au dégagé à poto. Tende kona kaka bolingo nzambe na mawana yi eloko musuba to mona mona musika loko eza danger tanto mafuta mbila na citron de salibo merci oyebi ndeko nanga kozana esengo ne pas di ko tsheba million na banki esengo ko zaka na muke ozomona kimi pesi na motema moi ça c'est pe na mona bana et puis c'est pe bokola et que sorte compagnie nazana yo vie ebimaka musika ce que c'est moi lipa ce que moi lipa ezobima kuta pe na moi c'est ko conjoncture makambo na ndima ndenga kutele liyo eloko yaka mabe yozi moi ça na poser ça 6 wana foko moi c'est comme une occasion de shit à côté ma belle avant so zo ndima muke ozo soite pardon mon boté de abana vraiment si fa ndima oyo ozo soite c'est muke et c'est pelisaye pour moi tu soka c'est pe na bana o batikala ta ba wololi pour gagner des procès n'habite ça on se comprend obimba na ko bala moi cité yaka to fanda nanga ebimi mabe po bato moni ke na charlie cité mais qui mazo ça na libala ko comme taté 5 alliance na lobo n'habite ça on se comprend challenge est-ce que ko koni sabana faut se makamanda nzamili ki bani vert bani rouge kimia tatana mama te sanga mboko mais ce que pesa flexion bana bakola na kimia na zo pesa ba schéma bana bakola na kitikwala ndenge bolingo papa na meme sungola ka bana gentillesse wana et celle que bana bakola bien bana bakotanga na faux école mais ba si classe bien par rapport ya bana bakola ki école malunga pourquoi nzela ya kolekelela na volonté ya kozala ndeko nanga okobala mwasi te okozana yaka to fanda mais modèle à qui nous avons moi aussi même la quartier qui vient nous jouer pour qu'on bâtir alliance on peut sauter vie et ça va million t ce que ça qui va million des millions va colonne va million va éducation bien parce que quand tu as sur le vie français et anglais de bien tout monde na vie non au va français et anglais au bien vrai poli au tchaka tu calme pour vie français comme tu vas marquer ça là au va no français et anglais t car lingalo yebi qui tango le lina yo na komi ki tana boto sinon ko pesa vie kimia ba considérer comme ta lauréat ko bonga na vie les techniques de guerre ya challenge ya ndenge moni université ba kuni le terre pe mutu koleka classe anyo comme trop akemba trop et ko ta na mutu ozo ke faut pas ndena okende beso na zi oyo na bebisa te po ya liboso na zanga ka muta pianga azate eloko ne sengi ba ya kisasa linga moni mutatengi mbongo yako telema kwa sengi oko bimari niki vie eza dala ngazo kamwa Congo ngai moni Congo lokanga bien église était à Nango bien bino ndemo comprendre Bible ma ben l'air tant ça pour comprendre té match est à deuxième mi-temps et 5 que bon de égaliser 1 équipe va pour 1-0 ba tchaka sous ba défenseur té bo tchane mingi ba attaquant peu comme yeux équipe a gagné 5-0 attaché que Mukian Gagola la pas ben d'aller match si là noki oya si abonga tika c'est pena ba kwa bar
tanga melaka DDR3 à sa côté belé era nyoko makabo salaka te era komi na mbongo alongola mabibi na kwa quartier yo ende kopo bibi na $10 ke fana na posta na concurrence yo ko sila no ki kenda l'église on peut prier en foutement non église ça place pour prier au latin le église comme le matanga tout le monde soit qui église à qui komitika le la mawa non église ça place ya promesse c'est ya lole ya kitoko a on a mukili to luka nzambe na ndenge ya balobaka ndenge nini ko luka ndeba te ya bino vraiment je vous dis avec sincérité ba pasteur rebelle ba ndiri donner erreur ba pengi bino na makamba ko banga makasi po pesa satan valeur or ngana yebi passe mingi za université kudili nzamba chaka na mutuko azo luka tirer le sopa na yo nzamba ko election na passe po tala nani ko pesa valeur tina ko zanga comme ça tamo ko so ba na famille na ndiri bino tume oya za vrai oya za faux o soki na koi akokima nzamba ko sana mutu mususu sabate ya bible pa na ye amoni vi na yo beanga amoni on pendenge na tambola ki na wolola makina age pusani sambongo batutu même na famille partout amoni nga bolole ye mais na suka nzamba tenga ko pesa ngana ayo ko pesa ngama lipa yo ko tala via muto ndenge to yeba ka ndenge komi étrange lelo nga côté ya nanga soko ndenge komi lelo mais nzambe ngana kana ina te ata na zai mutu moko lokola ba benga ndeni ba kopi nanga na force tu ne simbaka te tous les difficultés na lekanga no mona ngo fonjo kande libabe nzo kande ko la formation nzambe on a bête retour tour ngana kende bangola na sukola ba camion na zaki bisala sala tona zo ki ça c'est linganga te na kende bangola pourquoi difficulté ngana la na ba libanda ba 11 jours na ba mwanda na ba boma me kongo nanga pourquoi na bimaka na ba para mais na ko luka fi comme si mtabima mopaya na yokela kinga passe comme si comment tina acho ba para ba bomba ngati lelo ah je pousse un mandé fa pembe bando mi mamena za ka pembe na ba para na pia non de na revendiquer droit le quoi qui baza na kene soki simbité na zongi soki simbi na tikala na kende bangola e simba pe na bisala sala na koma pe Luanda na moni modèle ba memanga na Luanda na kutinde kwa bonga na so ba histoire vrai anga comme ça nga bébé na berso so linga chauffeur ba memanga na car na ko timbe na habité na dia challenger bol bi nga musala oh pa na zonga Congo ta zo Congo sei nzambe akotala te ofasa na koto abenganga ndena koma na armée de l'Éternel to bena baninga tene intercession wo bale première intervention na te ya ezaka na hôpital moko Boanda kota Sendwe to zai na frère nanga ti lelo za na mona ka pe église frère nanga kombe kiminga muke na ba passer ndiwa ndeko bandananga siko ete ali nanga ezesho na te bato bazolandanga tant que ba mama mo soki na te na ke ba docteur bazolanda lokumo kamo malobani na lobaka na ba docteur ba maladi fo bala balanda dès qu'on sentir que na ya na modèle na ya yo kamo te mutu moko sans bible banda lobati lelo pe malobezo simba pe sala ka peut comprendre donc on mettait la ngoto le mais jamais na na rôle li papa lingamaka na lera piaka soko simbongo ko lingete na na rôle ya 0 na bima chiffre inutile pour ça senga ba pied logo te soko za 1 na 9 ko tia minene te pour ko kende senga ba 0 na ete ko za na valeur te faut ba 0 ba pesa chiffre na oki kilo soko comprendre sagesse donc moi ni na tala ka mingi soko comprendre ngate tilo les amao Tomé Kempe kokota mwa muke na actualité oyebi et baté anu kotara partout bat bazolandao à travers le monde entier mais tout le monde net bat ba comprendre te bon batu nyonso pe bana ba vision na bango komona lelo na moya lelo yo affaire Dubaï o tout le monde ba ndeko na biso basi ba komi vraiment ko lia ba nie message on komela go ndenge tango tali ba c'est normal ko lia nya normal c'est normal pourquoi le c'est normal vie eza place yo to ko biso tu na challenge vie eza lokola fête to vanda na ba table selon de ba classer les biso et yeli ya mutu ne yeli ya mutu to yebite to batami na sima bilamba et to ke li ya mutu ndenga otoka na sana eza selo par rapport na ndenga yaki na nzala na ye oyo pe mususa toka na mission ke po toka me mananda na ndako ngalo kwa na za kolo fête te na pe inviter lokola yo soki otoki ebelo zimilango bombi na poche veste jamais na kofunda yo ponga kolo fête te tokutani kokutana memo yo mema ngazo na zamu talofundu na kolia muke na tikpo mona ke na respect o ayena nzala moni ke chez parler sans nzala toka charger bomba mema au moins na vie yo tuni posa journaliste oui mais ngana lo baka chaque na kopiaka muta mukili faute te na kopesa faute ne bembe o ayena mukili za berere ba fio ba lienye c'est que ba ki na fa normal ba zuite atali fi na ndenge zokende manka famille akola na yebite tantôt nga balia ka bien chez parler be ba bomba ngana ba famille ya za na puita bimaka mwana mwasi ka mwasi meshe bango zo souffrir parce
à concurrence baningande bana ba téléphone ba vieux okende metika la bongo faute ne pété famille akola ay kotala non na mwana mwasi na kitoko copie tu na kopesa vie esimba akoti copie na ba demande lingi facilité ba ko na pour so na pesi mwasi na faute bongo ba kota ndako nganga basimba kisi ba orenye tanto bakabela kapenga so na kotishe na nani donc moninga sagesse ni bataille une église bataille na condition mabe côté ya mutu mabe na été pour mabe déjà mabe te kana mutu abongo la motema songa na fois normal la sine pesa bino pe na loba masumu eza lokwa makokoto aloso soki esiki mingi na nzungu balobola ngo na balutu te ko maluto bebisi nzungu yaka na mai sopa tika ngo likola mirata 3 heures du temps au kama tango oboka mai na makokoto nyoso elongwe ça au forcer pourquoi et ça mais mon frère tous les batu baye mukidi babeli ah mutu nyosa yandi mata beba vie eza lokola sapato asika soki oti magasin ezaka na faute te oyo alataka ngo nde soki alinga makolo akotengamisa semele soki oseki sapato to seki nde lokolo nga so na seki muta mokili na seki muta apesa epembe po direction apasi aleki nzambe nde atikaki akemba bongo akoma bongo nga ata liboma na jujaka ye te mikumba akutanaki nango akoki te pasi eleki abemeka lokola baninga koi na funu nga nde namona liboma lokola ekole akoteya so namoni liboma anabanga ndako anganga mpo so nasakani nakolota mpe matiti c'est ça fo yeba tongo teya koyaka te blocage bouton mutu moko akoya lola te asambela sa pengwa biso topengwa nga nasala ekobo nasala makambo tu na bimasa sauf par la grâce comment passe moninga nga nakobetela ngo toloka na chebi na match na tombola maboko jamais passe ya déjà compliqué o bambi jambika bandima te na mona mutu nde balobaka na église o soko si mbongo si kimia batamukili bapesi mbongo valeur lelo soko oza na ndeko moko akola sa mbongo na famille bokokipe te même likama matanga na ya fete bokobenga batamisika na telefone mia ezaka 0 mètre bobenga ye pasi la valeur oh batu mingi ya mbongo tozokonfie na bango na kisasa toyebi place bazweli te est-ce que oyebi ke ebele bazotambola lokola bazanga ntina me bazotambola na nzambe na vérité par rapport à mingi tozobetere bango maboko me mpa nzambe basu na ntina te mpo babebisi nzela eteyeli amoninga objectif na rond point na banga match na championnat te nana komema coupe moni muki na otia bino vérité tout est vanité ebele bato bazangi ya faute na bango te conjoncture ya pays etengamisi bayaya bana ebele bakufi avana mabale ebele kufi eza mobali te mobala ngana ya courage akwai na pula faux pays ata nyoko mina misala bafuta ke mabe mbongo azozo akangisa te sala 6 mois aota toujours perdant bako bima libanda bamoni ba pays baninge futa kabetanga koya bazowolole kwa bolole te olekinga na courage te tolukanga ndenge moko e futa linde ba pays différent e bimisanga lokwa mwana muke ebite so na bima be domoni eloko okopa eloko na domoni eloko biso to na Congo to biba fautif et puis ba congolais na lo ba clair mayele na yoka tala ba famille to ya oyo na pesa conseil ko la nande ba betela ko maboko te olingami te muto alingi yo eza muto cha na mukiri conseil gratuit soko moni vine zo simba te na pesa ta okabela ba passe zonga na entraînement netinga et simba ki te na zonga ki frame te na ko sa ni pe simba na télé famille ba olesa ngaka ba fufuna ba 2000 fatigué pour ba kabela ngadi $10 na famille fait ça quoi 6 mois na bina kotika na vie otiwa na kokoma mukolo na kolemba na kosimbisa ngapa nani tala kaka ozanga mbongo koma mukolo fandela mutu sema kamne bébé ko bambelo ka mutalisuma yo ya mwana katela vie corner na bima na orge na bima lokwa mwana muke na koli na âge mais lokwa na bongate na zontima kanti lokwa mwana tous les camarades ba etaka ba kopa cesse na landi bango bagage intellectuel pa nanga manka yango mena se retrouver na ngenza ba poni baba sans faire mon oeil na koyoka na ni soni par rapport à ngamo yango moninga wololanga maintenant mugara tonga libuma kotonda nala na kitikwala maintenant sentir que na lali pa mutute na lia biloko ezanga tina na sentir que na defi mbonga mutute mutoki nanga biloko ezangi ba congolais akoli na âge akabela viba soki esimbite tata mwasi soki esimbite yaya non yo zana âge atotamboli partout kobunga to kabela vi na ba kimso nde ba simso ya nyo nani abomba yo azongisela yo pokolo yo eza yo eloko ezangi baya kisasa oh ngana so pesa conseil na place na kendo chama soko na kicha bar na ba $10 bibamba na renye il faut na tala kana na kotisi combien et puis na zana ba engagement ni pona sa bisem comment ngana ndako na brosse okuti na brosse mkomo makase buka ni tikala ndamu brosse ba teka ngo 500 na somba ngate mena ko na bar na paye 3 bière ba mona nga prête na ka ba même papa atala ko bwa kanga mena ko songa ndako boye kisi ya minu na zana ngo tena 5 ka voisin mal biloka boye et ça anormal donc na ba no clair tala tina lo bagawa na lo baga nya flatterie na expliquer yo lokola nga soko zana côté na ngate wolola
soko za na côté nanga yoka message oyo na ote ok nzamba ko kita ta personne direction à vie o personne déjà na pe maki oza ayebi yo lokolo belaka te créer oyo vie za lokola mutuka côté ni romona facilité o bimisela oyo toke mutuka kwado asalaka na mutuka pompiste asalaka na mutuka mécanicien asalaka na mutuka chauffeur na mutuka bato bapanzaka vitre na mutuka tolier na mutuka bato mitraille na mutuka comprendre tala mutuka moko abimisa ba métier ta 30 yo moko soko fando cheke ki na mela classe na zate est-ce que na bagara bitumba te box na kokate ce que zate est-ce que atana koteka na kokate c'est ma classe ndoto bimema mema na kokate timbela yo pose à la kimotale la batuto pesa fino forme ba ko wolola on ekenge po dépendre na batute ndeko pesa fufu ali sakayo mukola fête tola ti veste ba thème na kiti pour le conseil famille yeyo tellement ba faire musu kiti je te dis avec ça c'est voilà merci pasteur John na lingaki mo muketo solo la par rapport ya ba ndeko na biso balinga mingi challenge te balingi mingi ba université na ba relation internationale ba science politique ba biloko moko weza ke lelo soko six classe na mboka na biso moi difficulté ezala moi trop moi muke conseil par rapport à ba option wana moni ba option wana yana ngobia ndeko nanga vie eza aussi sa classe aussi musala malunga te tout le monde bazui misala n'est pas dit que classe inde pesi bango ba ko comprendre que ndeko nanga na otia yo original et bele to moni bango to beta maboko bandimi condition o mokile pesi po ba koma bongo na ba no clair n'est pas dit que bon ba otanga te to basala ka te basaba goyonde basaba illettré to basala métier te ba boy ko beba lokwa ba misusu Congo est comme le pays, comme tu vois, on joue les bêtes et on dit pote-pote. Parce qu'on a dit pantalon à Pemba, faut à la place à Ronya, il y a Ronyata. RDC. Nous avons clair. La plupart à Bassi, Bassi c'est classe n'endenga bien. Mais ça, là, on a une banque, c'est Rolandi. À comment ma cambre chef? Ma bala. La plupart de basi misus à côté na musala pose à sala ba pese condition est-ce que belé au moins na tindika pousse wololier a tindika pousse na voie normale bo wololier pour na condition mais na vérité pour nzamba zo pambole na lipa OK na ndako kuti mwasi azole sana bana ba benge pe mobala solo mais métier na pousse mais na miso ba tout seul mais la vérité azolia na Congo mais yo mwana mutu na jipo betele maboko prêtre ye to mwana lokwa tanga ki se fait musani de PC yango soko landi ba condition a pousse jeep andima ke ko sa makambo yo yebi soko sakani pe alekisi yo na lo ba no clair sans vous flatter tala surtout le Rwanda les amours trop na ba compagnie na ba groupe théâtral ba belé ndeko na tali TV na otala ba réseaux sociaux na moni neti lobe ko na fanda na bouteille ko sa les angi na moni liwa ba jeune fille na ba jeune garçon o ba publier et salinga nzoto malili mais yokanga nzamba limbisa na koti na parti prité et talela bibembenyo na tela basi na mibali ngambo ko selonga na betika ki na bitin la plupart des bibembe ouais ça va en vouloir trop gagner aux hommes que jeune azaki pressangi d'avant l'air concurrence comme le gars ninga et la licie aux hommes ba photo ba tukaka comme si pressé yango moni na sotuba ngana komaka na aja bakado ya ba 16 ans donc nixa fufu na bassin na mutu mais na comment na ko ta pantalon na classe ba deuxième C ceux qui na deuxième C ceux qui 17 ceux 18 notre ba no clair comment na ba jeune lelo ba sala kangote jeune garçon qui ça toi na payer passe or place il passe il faut misala comme quoi mais ba jeune qui ça ba so pesa confiance na kutala ka bala ba Barça na ba Real ba soanela ba jeune qui ça ba so fendre ba masolo minene ba musicien na ba ndemo moko ba DJ Vini Nicolas ko finga na ba bêtise ba ceux qui na ni ona longola bilamba ba so se penango ba longola ba bilamba na ya ba biso awa ceux qui a ko finga ba sala ki boete ba bimaka nana ba ndemo moko ya fofo mais pour na kotala ke ten vie na ngeso kende wapi na 16 ans ou 17 ans na ko selo ko moko teme de konanga biso to buka ba pondu biso to bimana ba to iba mama tembela ba voisin to lambisa na ba ninga o 500 na mafuta ba jona lelo te el Congo za kama bien to sala biloko wana eza formation kwa scout pourquoi ba tia scout et a demi musala soda so za na classe les cas na pose maturité scout kufa na Congo civisme ezala te jeune à 17 à 16 ans so boudé mukolo ngana komaki na l'air moko so ba lambité na ndako na boy ko komba so peksa na liambimi na zola na souci lelo na kisasa mwana 10 ans ndabi seka ke lokolo kombaki to kolia ta tuni balambi nini pondu pecha muki a 10 ans so bima libanda so beta kopa so bima na 30 000 akoti male so sa tireli ba mas pecha ba kobanga yo mandako kuta so mandako nde babola mwana 10 ans so tiki ba parana ngana leki bango na mbongo bima na Congo mwana 8 ans 9 ans sachet na mukongo nzela ngotama bende manzanza ba pese na oyebisa yo po mwana ke perturbation totale
sikoyo eloko soto bi l'état autocritiqué mais base ya pays oya kopesa bato kimia est-ce que ça kaka na prière non nzambe pona ça sala pas biso nde ba congolais to se prendre en charge soki na lingi yo te pe ko bongaka te toza na système ya so toza piaka na kolingo makasi so na zimbongo na kolingo ka okamwaka nga na betaka tolo na kosaka ki omoni okomona $10 toke na bana so masanga kumisanga lokwa nani prêtre umela pasta yo pendo za somo bato bani ba Congo RDC soko tali loko soko ma Congo minene mutu to so kaka koma minene orgueil yo bino boluka ngana bi orgueillité je te dis avec sincérité na lukana ba na kosala fier wapi na ibaka te ngaso na moni orgueil le kela kanga donner ba to so lukani et puis un orgueil ya bonga kati atika ka sima ba to comme ko se comparer au moins na musana na yo to so kango zuwa ne to kokawana or yo za yango te yo za neti musiso mona so lulaka or yo za yo ngana zanga un orgueil ya progressa kati comme ka fier na makambebele so ka opportunité ko mona na so lukami pesa titre na place linga ba longo na kiti sima ba cho liboso ke o mi pesa kiti ba ko so na sima oko ka soni c'est ça un orgueil. Pasteur John Tomé comment qu'est-ce que sur la vie sociale tout le monde qui vidéo moko premier tambola qui na toile il y a professeur moko enseignant azo beta bana mito abeti bango bambata comment on lelo ba parole beza ba cause ya gratuité ba professeur bazo futa ma bien te tala ki vidéo ngo tena tala professeur azo beta bana na classe lelo aza suspendi par rapport à information bana ko loba boy ndeko nanga Congo boy baka ko tala makama bebo appuyer tout oya passe ba professeur ba futa ma raté yango na lobi oya ba professeur ba futa ma raté pour que bazo solution kalaté o bana mike bana mse ba ke classe ba bilibonga pourquoi batala kate ba papa bele ba futa maka 30 000 fois 60 000 mais Minerva la moine pardon $100 papa boti bana misal pourquoi botala kate ndeko nanga na mona kaona biso ba fitilité o bina RDC boni ko pesa faute ça boy be uti wapi ngana jijaka kuluna te na lo bano Dieu m'attend parler na mona ka kuluna sali mabe po acte sali za mabe mais cause ali kambetinda ko makuluna soki pesa ndeko nanga to ba payer bonga na misala te payer bonga ta na kolia il faut to sana niveau to na ndeko moka za boy sous-estimer musala mais soko ke tala ya lambelo fufu pendo da mobité ba futa ke mabe mais soko te fusaka fufu na ndako to ko makati le 30 e ko corrompre ngana tu na e obeta ka cop ni ngape na sala po na mona to bonga te mais quand même pesa ka biso kilo na ndako na Congo ezaki Congolais zo sa musana suka zo futa ma 30 000 francs 60 000 francs ndeko na RDC au conseil congolais musala beti maboko era paiement comme bano total tout la cima mais mo conseil senti que mbongo ko tu ko futa na mbongo nini RDC patron ko somba ndako $600,000 sa nyongo batu boye ko tonga ka 2 mois impayé or bana batu boko lesa so tina mbongo ngana mona quand même na Congo bosaka ngoni comment mutazo yiba ba million pa bomba na banque ya mindelo ba ko salela sa pays na e so ta fait faire mais ayibeli awa ki bomba na pote mais nzoto ça nana so le mbongo wana RDC to lingi makam deko makamto sala ka koleka banyama na zamba banyama bakenda ke église te bakenda ka classe mais bana bolingo koleka batu marqué mutu azana Congo ba famille belle total ka mwana RDC ba tebeto ça tala ba tebende basalia ba tebende na Congo ba osufini bana bandeko mo so telo boya ndeko nanga na bano clair na kenda ko meka ko tala bandeko vomena ke ta camarade so ke pa bandeko so ke no bima boy sans motif bandeko musubo mona na te 2 ans loko bazwa chance ko zwa lipa na facilité na mo musala so ke tala bango na bolingo kinoki bango posa tango ba monio loko so aye o mona ka yambe nona bango différent o remarquer banda bango so ba bakata mandamba français ko bricolaka o yo dia ba pesa ba pendant sango kia boya classe o mona soko ye bazo sala tout ba éviter yo o mona ka mwana yeyo sana ko na ngaba na basakana bana yati ba ko bepsira ngabango o mona yo ye kuno ko mutabitinda na wala bana yo ba ko kabola biloko soko ke congé à 3 jours yo ko pona vente bango moko ba pona sima yo o senti que na poni a faux na wala bana yo na kisaso sana bana mike bana ba 7 ans ba timbela ke na ndako na ofanda ba osanga kanai bana ba 7 ans o senti que mama o ya prière mena moy asanga ba kanai na kisasa tala surtout ba mampano ba kufela ba parents bwana ya yo kokaki eto sikesi bise yaya ndimi po sale kina mena mutema yina kipo ana bana de 4 zo simba te na yo ba koma 5 orana ba na kokatelo ko sale kina ndimi mwana kindo akoti kuna akesa ande kiboy Pasteur John Oloba qui est le roman vraiment intéressant batu balela qui en fort au moins ndeko moko agenda ça musala pa bendie mais so azongi na pourquoi
niveau nzoto lembaka moi loko le sala bien moi loko le sala bien ngate mo kile ngaba sina kena na compagnie série mo be tcheba kombo na koti boye na tali modèle à saki wana soki 95 kg ngabi onde na tali pekana ke chana kamenda bi mais non boza ko bom ata type mema boye te be ata Egypte ba nyoko même na modèle te o makamni nyo boza ko so mema danki gana bi loko na boya na ngana bima donde babanga parece fenenga nabi mafene yana umela ke nabi mapomba na kufafa voilà pasteur Bani makambo o mboka ninyo ko ta comprendre ba libano mona makambo ndeko nanga et puis mutazo benga bino po bokota Kongola za mufe mutazo benga bino po bokota a otrie bino ba 500 na ba 500 zo wana et puis azo toucher $300 mais na ba mbongo na bino azo iba suba 500 mais finalement ba to toucher na lundi ti vendredi 18 000 francs ana famille olongoli 500 so ba 500 zo kata na ba journaliste qui 50 o sa nangoni ba libanango en tout cas Congo obi mboko ndeko nanga na ba no clair comment un jeune congolais moi si mobile azo vivre banga e fois 100 ngai na tela ka congolais ne lamba na place kolala te na tela a komi lobi comment ndelo na banga na Congo très important payo mon frère elingi bisote na loba no sans vous flatter congolais na komi na niveau kolinga muninga na été congolais fu ba kota biso kuri ya bolingo ba la biso eza yango te to na fogo lingo na Congo to kutana bato ba o se pe na ote wana bien oya linginga ko sala nga mabete asepela na ngate tonto caractère na comportement e bala na te mais na Congo to kutana muta o se pe na yo na lingi yo te ko sala linginga ko sala nga mabete mabeza na Congo na Congo même na ba famille partout et là on a fait longo ba konzi ba lingi ba population te na lo bango clair ngana otuna classe o batanga kana université pour basilisa et comme ça bango boy ce que ça classe université o ba pays étranger batanga ka pour ba aider pays ya bino botanga ka wapi ana lobi bo na côté politique na côté te pour na mon église a charge moko na yete église a ka charge molimo soko beli kende église soko hospitalité kende église église eza soko soko mbongo batela ka te selo pe buzo ba pe musina ko bezanga moko pas c'était ya kangate soka na zimbongo masoko na kichaba nanga ko cha président pa masa ba mona ki asa prêtre homme ke lo yindi na malade ba ko langa lo ko mutasumbi na nye or na vie na tala na famille na ya manka kokola nanga kwata tina komi na age eza mawanzana maseke ezate na komi na age maturité kota tu no memanga to ko salanga jamais esprit comme ngana ko chama si se mi pona kabele ba famille lo kana kufa ndio moni basi ba fingi bino moi ça ndima mobalo atazo fanda chebino lié saka na mbongo na yo ala mki na tongo bandeko no kutu ba senge fufu na tike moi ça ndeko yaya moi ça yaya moi ça leki pesa biso 500 to futa bisiko mais yo te obomba mwasi chebino ata sengyo desa frère nguba zemetinde na nguba tata wana desa to pesa mamicho mwasa zo kama na ya libala na nguba fa sengela ngapa mama so tina na ngawa ni tando katro balangage pecha komo mankenga na ko chasser faut mobile comment ça na mwasi o chasser mi yo ke ndoko tele ma place ba beta kadam o beta ka penda maté mbongo te tele mana sima kwa manager bachana kisasa ana mwasi azana zemi yake tele makama match ya Barca na Real akofanda tremi na balabala otaka mutilo kwa nyoka zolu kwa mtoko swa ti match ko sila lo ka Real polina na ko lia telelo na ko lia biloko pete mtapesi mbongo njoko balamba ki na ndako biloko tu eza ba fantini Congo ba komi na mfute mana niveau nini voilà pasteur John je le rends bien on fait son passage moro plaisir à trop vraiment na bâtiment spazo la émission pour comprendre que toi na pasteur John voilà vraiment à saluer les meilleurs honorables Alain Mampala la Katia aéroport de Njili Moussala Gitoko vraiment les futurs gouverneurs ya Kwilu bien abiso Dédé Mopassa son excellence le futur gouv ya Kwilu Bambo Tebele DJ Ndissou DJ Ndissou na Londres Bambo Tebele bisiko zali culpa na Londres prêtre Bambo Tebele sans oublier bien ngai De Gaulle Matin Zamba Londres Bambo Tebele na bâton bazo la nabiso pasteur John et ça la pena plaisir et trop ko solo la na bazo c'est pela trop na linga to kota moi muke par rapport à l'autre moko solo la fois passé de l'autre monde ke ba artiste comédien ba musicien na biso et ala loi moko ba voter na pays ce ka kweli likambo fa le gouvernement bien eza biloko mo boye photo eza l'acheter wana eza manque ya organisation et puis eza woni
Quand on a le bac, comme même quand fin orgueil, j'étais là, on a fait sincérité. Ngai na coûté na ba patron ndenge na ndenge. Jamais na mona ba orgueil to rubira bango. Na kama patron sur notre table, on a yo kakaye. Mozumu na patron humble moko comme et puis n'a pas remarqué ba bola ne ba lingi le fond. Et puis nzela le fond il faut ça na mbo. Udo beba. Pamba au question échec. Je te dis, ba ta théâtre anti balelaka. Tala bango so ba so renye. Balekana ba tefe na borgay moko bondira bonga ma combiner. Comment tant ba koyaka o ba soka ba sala ka fier et si la ka wapi pour comment ko na tefe pour finir en charge. Est-ce que ba bola ngi so bana kisasa so ba so mi pierre balelaka nani? Yo muta théâtre to monio na TV. Eh na kendaki boy na zoka boy. Oui, ba publicité bo sala. Ba Dubaï. Ba Dubaï ba wapi ba photo, ba selfie. Ba publicité. Comment les malades l'État sont en charge? Ndeko. Na biso vérité na kokoma na niveau wana. Mais te le bana benga na kusu. Et puis ezara kaka nyoso benga sala sanga soki nani salanga boye. Et puis en tout cas non. Bon comme ça na ba konza ngolo ko ba piri bino ko ko yemba bango pamba pamba. Donc o uti na soki wapi tala leader nde ayebi difficulté à musala na ele ko la umena ngwa comme une expérience. Yo ba lokoti olobia wa ofungoli mungongo na ba école. Ya ba jeune orchestre oyemi manzembe yebani okumubwaka mukonzi moko awumela na kite on dirait pirio peko kene liboso ndenge nini wana vient na ngato kutana kasoki wapi mboko bato bazotela bango mitema basunga biso bino bayembi moko bazotanga ba lokola ba piri bino mboka kulo kwate donc orgueil na bino est débordé ndeko nanga ya umani ngana ko fa na orgueil te je vous dis avec sincérité un orgueil suka na ko benga na auto na ko expliquer ndeko zepo vraiment étrange. Pour orgueil des gens, ils ont la vie. Ngamo na benga mana humilité. Ngato moninga na humilité. Oku tangande ndeko nanga zalo ko la koba. Atonda tona te pour se kuba. Otela ba conseil américain te. Président ko Obama. Asali 10 ans na pouvoir ndenga kota ndenga bimi. Mais ça bino te. Okoti awa, ozomi awa. Osali boy, okomi boy. Osali boy, okomi boy. Et là que nzala, so tata mutanzoto minene lokoba. Leti exemple président Nabiso, nous autres on depuis kala au moins que yo yebi ma mutroka ba fungule fangula ça na moi autres on senti que moi ça fait paquet robima Mbappé Nabiso honorable sénateur sacré l'enfer santé déjà yo yebi on a bien mais mutroka la ngabo bon moi ngabo e comme 6 mois ubu mais pas ça John yo peut se comme ministre au Congo de konanga oh tamo lo ba rapport ça c'est le bateau ministre budget ko changer tenza mapone langa gloire à Dieu soko za munene tikala munene za muke tikala muke mais mo lo bango ermo melaratina ya miliki te metango ko mela miliki nzoto de ko ngai na lo bano clair vite tikala ndengo ya eloko so boma biso pourquoi mindele ba vimba pa pamba te mundele kutu na lo bano ndengo nanga na lo bano ondimanga te oyebi ki leadership fo ba te ya mutu okobengama orenyete cause la leader du Bosaba que ça n'a pas critère. Pourquoi ba leader de la musique ba kufa kate mais ba yaka ba kufa fa dikola succès ba kuta pas leader. Oui mi boko ki charge té. Obengama na ngote. Tu faut un esprit. Un frère leader so kuche okama Ndi to mona area boulot a tiela ka minene pesa boulot. Mais so kuta non dimate ke ye. Donc être ba leader tu ba bimana ba signo solo kuta. Oboya mami wata leka. Ebi ke piège o musana ngeso tiela ngakal pona ko malobi té. C'est quoi goya au côté nager. Après 6 mois, oh alala, assis là, oh kenda boye binde bokota tala goya mbangute. Je te dis avec sincérité. Si tu es là goye ban. Na sina sabino, goye ban ezako mafuta ko pakola. Sauf que limuke ba pakola na makolo te tikala kaya elongi. Elongi na makolo ba ina inte pakola di manka. Ba pesa longi privilège. Ne pas dire que elongi soka amona ke ba betra ke maboko achola nzoto. Po elongi ekomona na kasoki nzoto nde tambuse ye. Omuna aroli te ato loba maboko ndezi mouvement makolo pemi. Na refide makolo si remplacement tokende maboko azola nde pona paka dance on ke fandi nyamba kamute koti na raisonnement. Fifo yeba. Voilà pasteur John bientôt vraiment toujours chité. Maintenant profiter vraiment tout solo la moi mouké zappé moi culture ya mort na biso pour la culture vraiment faut appeler ça un grand merci les sous na vient na biso anaclé la wab lambon les directeurs de division na Katsa Bra Congo bambo tebele grand frère tout solo la moi mouké culture le 30 juin journée indépendance ya mort na biso et ça concert à munene ya ba bande na biso bana wenge ba kobeta on a yota qui osa l'homme public moi point de vue mouké on est talingate ba se faire na place ba tu vas kimia
fete ezanga misuni kotia miziki te po mpe kobina bakokanzala makasi vraiment apres ça fete talaka yo sobengisa bato na nombre ya fete mais invitation osasi 800 invitations mais plein ezaka yaka 15 personnes okotiela bano mpe ndeko nanga na bano RDC tona mama moko omoni musique nzamba pambola bango bamemaka mpe sango ya kongo musika mais lero nde tozala selonga oyo eza lere ya tozonga na to revoir ampane eza wapi kolanda bota camion ndenge etemi na parking te bota nano essence okomisa biso mwanda likambo toza nango yango botalaka bapine oyo eza bibamba oto ya bien ngana kotala kongo na aventure te ndeko nanga naokoso te naza congolais mais nalingaka kongo te en majuscule wana biso vérité mais olinga Congo te toujours olelaka mpona mpasi ya Congo nalelaka mpona ngai te eza lokola mwasi mo okabwana na ye me osepelaka ne kaka ngai na bundi nazwa lipa me na nzela kwata difficulté nayebi yango so natelaka na bato ebele oyo bazaka neti ndeko nanga ngai nango olinga te bafuta ngai na Congo na poste oyo naolia mbongo baninga bakembaka me batyenga mpo na bango non même na miso ya nzambe eza péché jamais pome na boya yango na mindele te likambo ki adémissionné po amoni somo baninga risque ndeko nao bano clair conseil gratuit kufa na likambo na yo ke ebele bakende okufa na kombo na yo me yo moto ozalaki wana mpo na bango eloko wana eza somo makasi kombele bana bayina bazemi na ndako ya basi efate bapara te para asala bafuta makamoke mokonzi wana aza na mosala afutaka ye mabe yango mpe mwana nati zemi soki azangaki ate akolatisa mwana me mwana aliaki bien ngai ozasemi te yoko ti bana misu baye na Congo baye na lere na bango oyebi biloko mosusu olobaka paster ezalaka très important nazwa référence journée mona eloko moko oloba nakutana pena na ndeko moko azotanga mbongo me akosilisa donc litre ya soyi na mbongo ya mokie nabi pasa john aloba mamba solo na Congo kando olobi emoni bato mingi tozali ya mon frère na remarke atanga ekoma okotambola boye mon frère naoloba awa nayebi te nga nakenda cope na sala bafuti nga me nazobanga kolongola ata 500 francs na matabisi nazomosala mati bisi 500 na ebepsi rotation vie eza na baréalité ndeko na nga nakenda cope moko na ezaka ti wapi eske oyebi ke nga natambwisa muniaki oyebi muniaki kisi engrais chimie yaka bilanga ekolisaka bandunda ezaka ya mike mike lokwa mungwa na mosusu lokwa ya bambumambuma ya vere bo nga natambwisa muniaki tokende ozwango na batrain ya wago kote ya getraf tokende teko makolo tokoti nzela SBK ingasha banzela kingabwa tokoti bilanga loso lelo koma sita ndanu tokende yango ti tomati tokati ngambo ya njili tokiti nango bilanga ezalaki na sese wana tise komafu ngai tala mama na leader ngataka bato na bien yo osaka na vie nga nazali na programme akozwa te soki nazomikotisa mbamba nzambe atali te ya forcé mwana bato ya forcé bange boputa te boyiba ndamundama mapamboli ya bapatron bokitela ata moke forte efungwama naluka mpe natia milio na banki te mpo natika bato mosusu badonda na dimango bamoni mpasi te nga mbongo nange ekokaka ndenge ezalaka na poche so eza $50 poche ya jini nakokufa na yango moke na tuti naza na bamilio mpo yo epi nga kotia mbongo na banki te oye na mbongo bandimi lingala ela kosenga bando tio papier na biki loba français kolo mbongo nga naloba français na mbongo na nga nde bosaka na vie bonyokomaki na nga nga kotia mbongo na banki te ate eleki nga kome na kunda naloba no clair kotiaka mbongo na banki te Pasteur John, kedotia mbongo na banki nazoyebisa yo bakosa koningisa mutu ezopapeka formulaire ya pamba azondima na lingana na mwasi wana koma awa soki oyebi te nakomela yo me kende osenga ondire cour intero ndio mata classe oh non ifo oya na oyo dokimani opesaki eske yo signé na mbongo na nga signé koma boye esala formulaire kendo sasa nini photocopie nga kolo eloko mama tala nga bosaka na bato misu ngai te se mbongo eleki na okende ngo mboka nga na okende ngo mboka natelengana nango lokwa bombi yo sia asaka na nyanya nga nalinga tala nga beso ndeko na nga nayebi te eyaka kaba oyaka bibamba wana nga tomaninga na 1 million yebango na osala ngo dalo kwa ya wese efanda kuna soki kokufa epola kuna
keleke lo tia na banque na kosa ote vie oyo na kana mawa congolais toza trahi. Pasteur John tozo silisa jana émission na biso to chité man eloko oyo lelo vraiment libale comme il passe Pasteur John libale a pas cité so bi libale a pas cité kelanga ba difficulté za libale a pas cité difficulté de kangi libale catch kasi yangwana po mobali to za kana posa bala mutu ko langa na bala me kolia na ngamo ko tongo tipo ko za yombe na ko tia moi 6e mikoma boni ko benda danger ko lukamfute ma yo moko sabatinda bilo satan omi satan na Congo akanga mutu te to ndola msa satan na sa pongika na ye ngamo ko kolia mabe donde ba koso ache pusani baninga babali bakola na bana na Congo ya na bana makama mikia na otala bana msuna giseso so mwana mwana lokwa mayomba mwana mutiro kole boka tolo lokwa nganga mabundi neti kikeko ezo mwana lokola mwana lokwa basende o mwana kibekila olati mwana kupa bibi lokwa mundumba lokozo tuna nani oyo mwana ninyo mwana ko sumba tabo pangusi nye 3 jours sur le site la katelo kwa créoline oto tuna o mwana comment mwana leli pa 200 sumba depo machine ko sumbe baby ngala ko na bana biyaya ta o mboka te oyo. Pasteur John, vraiment on va comprendre que Pasteur John a solo la ramakasi ambiance maintenant na pesi on a dit merci la boyelle ya maman Davina Basengele mon pote pour comprendre que toi là Pasteur John vraiment plaisir à trop, un grand merci na fondation Fomso et à maître sacré au Boirampi vraiment outil pour la pharmacie moko immigrant na limité wana résidentiel avenue Révolution 818 pharmacie immigrant et wana pour na patron so bana besoin ba kisi. Un grand merci fait na biso Ange Tabala, un bon tonton le levier du changement social, la fondation mutuelle de soutien d'entraide sociale na Katsa Lubumbashi. Un grand merci. Na profité vraiment na présenter ma condoléances na famille Monkoko pour ba outi ko bungisa ndeko na biso grande sœur na biso Tekle Monkoko, que son âme repose en paix. Grande sœur vraiment tout partager mawana communauté nyonso ya idio famo bimba tozole l'ensemble pour la grande sœur na biso pour abungisi vie famille Monkoko vraiment te présenter ma condoléances biso moi na mboka Pasteur John tozala ki na yo plaisir à trop vraiment l'émission qui to robonné au pesi biso moi un message na yo asuka ezali ni to silisa émission na biso merci na lela bango tout fort biso nyonso nzamba pambola courage kaka ale belo makambo eza danger ngana yo ko mema rafite lokwa osimbisa mutu mususu yo kolo yo mema yo telengana na yo na dignité kufa na honneur qui osa bisenga senga aussi la valeur na famille ba comme ça quoi neti papier génie dans le clair en plus 2022 soko komi ezanzanga kotaka conjoncture à vite talana nuka kana ngako bikelanga lipa fo wapi vraiment bino tu botikali na lela bino tu fort de la pete base chaîne nabiso yango News télévision bo s'abonner massivement vraiment te lela bino tu fort quand na zolo ba mikolo pe cash gold na barumbu croisement kindu bokasa bokende kuna ba moto ba kitse ba prix à moins cher ezanga chaîne itande vraiment bokende kende bokota na pesi mbote na imoko Eric Manzaka sans oublier Marco Loco Papa Manuel Miyuna na Owayo bambote belé vraiment sans oublier imoko pende konanga grâce Wumela na pesi pe yemo na simabilité Eden Mongala Wumela de konanga Wumela base et puis tous les bateaux balingara te leur pète numéro nanga boyebi na kanisi plus 243 84 75 18 112 vraiment bolanda chaîne na biso yango bo s'abonner vraiment massivement News télévision to lela bino fort vraiment tozawana contrefaçon marin to lela bino nzamba sunga merci à toi. Merci à trop Pasteur John vraiment ndenge au pesibiso opportunité lisusu pourquoi ne pas dire un grand merci na bato no so ba portera biso cher bien na Christian Maswana nzamba Japon ba mote belé bisiko zali apôtre De Gaulle Mainga un vrai homme de Dieu Bambote Belé Bisiko Zali Kuna Venangai Dédé Mopassa mot de passe donc futur gouverneur à Kwilu Bambote Belé Bisiko Zali base nyonso ya Switzerland Kuna ba vieux va soutenir biso na Katsa Idio News télévision Venanga Richard Makuka le grand baoba Venanga Rex Mbuluku un homme noble Venanga Janis Sita le gourou du temple Tsungamputu Yé to benga ke chambre bilamba ko bilambe leke belé Venanga
Janice les gros du temple. Merci à toi d'avoir cette opportunité. Na kati ya Idio Fan News Télévision pour na Kolanda Toli à PTA. Moi na mboka Pasteur John na pesimbote na prêtre aka moko. Vient na ngai Adolphe Mouté Bachila Mouina prêtre. Adolphe Mouté Bachila Mouina prêtre. Voilà na moni la plus belle femme du territoire d'Idiofa, Judith Sampungi. La beauté naturelle, sans hydroquinone. Merci vraiment. Torozalana au Kalate. Merci à trop. Eden Mongala. Nous avons une opportunité vraiment. Rozalana yo na simabili na biso. Vous s'abonner massivement na Katia. Émission na biso. Vous partager émission na biso. Tokute na bino na prochain numéro na biso. Bambote na batunyo so balani biso. Vous partager émission na biso. Vous liker, ba commentaire na biso. Et que ça la paie bien. Pour na ba remarque, pour l'amélioration. Vous s'abonner, on est ensemble.